Mfumu lengilengi betu tuyangaleli kedi ka kukomini diselo mbau batugeni mfumu inu kedi kuje ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo youtube metro makengo television na swisse ozorudu gwa nkunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa youtube television Salon Flori mama moimwene mamwene kuna yuyuvula Roger mwana mama bala makanda boyigoyila ungeriki makanda boyigoyila Petit maintenant mon amour, le détour est la fin du monde. Le détour, ma vie n'a pas de sens. Mais je, le détour, ma vie n'a pas de sens. Nzembe na mpenza ko mbila benza ye mbongo esepelisanga ndenge oza bien eza moti nazali ndeni Bien. yo tokomaka monene boye komema eza pasi nani makambo telema odiato tetete makambo tetete oza na nani oza na nani nazanga mpona mpona makambo anina banana oza yo moko te banana nte oyo bapapa namoni ebele na porte baza batikaki kaka obantinga mapapu eza bato baza ndeni baza ndako baza kwa bazopetesenga papa mo makambo na oyebi yanga mpe akota yanga abima zwi papa tika ayati pantafuni abimi nango pantafuni yebi pantafuni te yebi pantafuni te awa na kati moto aza na ye te fanta te moto nakovanda te oliani te naza na nzala te nazokende olamba pondu pondu awa bayelinga yango ebele nzungu na ngai na ndako eza mike mike yango nalingi zwa nzungu omoni nzungu moko ya mbodi ya monene eza na sa mbeto tata na bino zwa yango nakelambela yango pondu nzungu kende zwa yango na sa mbeto jana otemozipi nzungu nzungu ba monene abiso ozana nzungu ya monene te kende na sa mbeto e kota na sa mbeto papa na bino komona nzungu yango wana ye nanga yango nakelamba fuka ebata nzeza te ata nzungu ya ndimi nzungu fena makobo matambe te tamosi omoni koza kizenge likambo te nazalaka kizenge tena olobi na tambi na tata En tout cas, sikoyo jour wana osala ebongo kwani nini naba lelo sikoyo osenga nalamba so plan répété naboma nzoto na sa moi courant mpe ezalaka te pelisa makala ye makala yango mpe makasi awa ntina yaki olonga yango nalambi zela mobala ya kolia oyawa otiatekaka maboko ya lelo so osengi nalamba yango Nazalaki na banyama ebele chérie. Jour yango tozalaki na Hotel du Fleuve na Glody Ngonda, Apotre Male na Rudy Torres. Tole mais nga esimbaki te. Wana Hotel du Fleuve. Hotel du Fleuve. Bango baliaki na bango. Na yesu ndako na yekoli esimbi ngambi ah eza banyama. C'est pour moi lobi na no eza banyama. Loko biloko na yo loko kitoko makasi bebe. Nayebisi yo osala nga plat répété le pona liongo lokola naza solo banyama te. Où est le problème? Te mpo namonaki yo ngai ngai napekisaka oliaka libanda chéri oyebi biso ba femme mariée tozalaka zuwa tolinga mobali ka asepela na supa liboko ya mwasi na ye Mais baninga na ngai Claudie Ngonda aza moninga na ngai. Claudie Ngonda ntango abimisi yo ayebaki oza mobali ya Mais naliaki te, naliaki te soki naliaki te parce que naloka da bien te. Si baremarkaki eza banyama. C'est pourquoi lobi nango nabaki nakisi eza banyama. Asengisa lobi nameli kisi nisa. Leader! Ah, Leader! Fils à papa. Leader! Bubwisa noki te pondu ekobeba. Temotie. Yelati. Eh, amde nakoti kuna nakoti kuna na chambeto kuna pena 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 nzungu. Eh, pona za nzungu ta mosi na chambeto na pona za nzungu. Eh, amtete makanza ama mtina ta lobena. Nake mpo nalamba pondu eh? Pondu tete koma tuna nzemba kokola la vida. Eh, pondu basalaka bongo mpo ebonga na nzoto. Pesa bololo te. Ya moto to tito to konjunga bato benga kotia nga biloko na nzungu te otie nga na bord. Ozala na ba bord kuna. Ba bonne. Eyebi bo te ombano obandaka ota mba pauvre pauvre Naza presse na na oyelo pondu. Makambo. Lapi lapi nikolo lapi lapi. Sa mwasi mpenza aza zoba. Nzembo kaka pamba asimbi me ye kaka banzembo. Esali esengo lapi lapi nikolo lapi lapi kolo lapi lapi kolo lapi lapi nikolo lapi. Makambo mwa mwasi oyo makambo asala mpenza. Nga nazalaki juste na na kwa bambilu wana nabi te nabetelo tour mwa piaka eza Personnellement, ye mpenza oyebi ke na raisonnaka mano dadi à travers ye na elobeli. Ligue des champions business ya mbongo likambo na moto te meme na En tout cas, chez nga na koti na nga na nabongisa. Ah, mais kimia ezali ya naza na kati kimia eza ya ya. Biso kimia ezalaka koseka na koseka. Ine! Napekisaki ya kutu te. Oyo eza secteur na mela soki kutu. Baya kotia na ngambo banda. Saba. Non, ya yo kende parce que longole wana, mona ba tia na ba wana. Leader! Mais papa. Mais la Kenya! Leader! Yada! Yada! Nazobimisa fils mpo moke awa na coin bongo nazonga chérie. Oyoki ya? Mankenda, ngai moto nazobenga yo, nauti kozwa yo mpo ngai mpe naza na posa osalela ngai kati na libota. Osalelaki kote bama nsoni, osali nyonso mpo na bango. Tour oyo ekomi ya ngai, salela ngai ndenge osalelaki bango. Mwana na ngai azwa mibali ya solosolo mpe mibali bazala na sa makolo na ye. Vie na ngai ndenge nazwi yo echange echange nyonso nakosala epesamela ngai, epesamela ngai na mwana na ngai. Mokonzi na ngai, nayoki nyonso oyo olobi na ngai. Nazali mowumbu na bino, nakosalela bino. Nayoki, kobanga eloko te. Nakelama mpo na kosalela bino, kobanga eloko te. Merci. Salela ngai ndenge osalela mpe bango. Nasepeli. Nzongo ekoki kolima boye te. Manchoni. Oyebi degré ya likambo oyo oyebi yango? Tozo ozozwa yango ya légèreté. Ngai nayebi yango te. Oh. Kasi ganga ganga bato bomba yo. Oyebi Ozoluka kaka nzungu. Si mutu mobimba akufi. Po ebalelaka libanda te. Soki ozoluka yango libanda ya pourquoi? Se kobimisaki yango, otie yango wana, nde moto adeplace yango. Toza na moto oyo aza na kuti moko motu esalaka kuti mosusu eza ndambu. Peut-être ye moto azwaki yango abimisaki libanda yango oza komonana mpo na ndako eza te. Mbula boni oyo nzungu wana efanda na se ya mbetu buyibuyi esimba yango te kaka lelo. Ngai nde nabimisi yango. Ebongo sikoyo na koloba nani? Wana ofandelaki yango awa. Soki bozo Lesangana. Napesa moto nabe mwa veni nga timba te nabe mwa veni nayebi ebonisa manzaka mwa veni siko apesi nga nayebi te tanga kaka gaz ya pamba ata kaka gaz abimisi gaz gaz balobaka base abimisi gaz la bandi otanga boye kotokona mwa veni totisola mbamo na bote gaz nde nakimi na nde baza bazolukanga donc problème sur problème ou bien nzungu ou bien yo ma nzungu ou bien nzungu ou bien yo ah, tata boni ko eh. yanga fiel ou bien nzungu ou bien ngai eh, yo ou bien nzungu ou bien yo po yo nde mokolo ndako tamusi yo na tata bowela nini moto asimbaka yango te kaka ntango nakomi na ndako na bino ale awa ilungwa ikinda ilungwa tamusi nini yango tikako tika akotika eloko te tozoluka nzungu awa ebobino botuna te bango bo bandundisi te boyi bondonga na boboma na ndono likolo tokotuna na biso na biso bato oyo tozalaka te ere moko motu ezosala nzungu nini abosana eza ata mbetuno eza nzungu mobo eza bo eza yoka neti nzungu amakami eza boye loka nzungu loka eza mabuku boye eza mabuku boye eza mopino eza mwa monene eza ya monene tata ezali te papa botingana ye eza tata motiti eza mandeya papa nga sikoyo na bible nga to nayebi bino etenge na nga eza ya wana nakosombela biscuit te po bino boza intere na nzungu wana te nde na mwa bodisi te ande boza intere na nzungu ndeti nga te so nayebisi bino ke nzungu eza boye eza boye nga intere na oyebi mpesi nzungu yango ezali nayebi oyebi eza na sambetu no wana nini nayebi ke eza na sambetu ezalaki na sambetu sikoyo eza nde te eza pa na nga osokolaki yango eza pa na nga na chambre na yo ya na chambre na nga ekosala nini eza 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 pena pa na nga nateki ya na kare yo yo tekela bamama mo basalisa bato pardon buyibuyi buyibuyi yo eloko oyebi mpasi ewuti te obimisi bango okoki koteka oyebi ntina nango bana ezali na nzala na nsani nateki nakotika na kowetana na malio moto na zamba kitoko moko alekisa mungwa bapesi nga bapesa nga bapesa nga moko nde na kokode bango mama na azoloba na ngai mpe bama ema nayaka na elokonayebi nayebi ti bango ti bopiaka dimi moke bobopiaka demi fra basiama bani bomelanga nde bapiaka demi nasombi kwanga sente dendwa nakoti na ata moto ayaki aye osenga ngo na pesi nani makambo makambo akuti ozala makambo aye osenga nga nzungu siko atuni avati pe asenga nzungu atuni banani banani baza nayebisi makambo makambo nazaka nga mona makambo na nga naza makambo asimbi bisika basimbaka te alobi azolambela foto ebongo sika ezi nzungu nzungu elobi ti ye akomwayoba monoko mwa ya mboka azoyeba nde azembe suba pe tomoni yo ozanga ndoki te nazanga ndoki aza yaya tata na ngai nazanga ndoki yo nde moto soki efandaki nango ozwi nkoba obendi ye olele ata mosapi yango atiaka nkoba na liso ya nkoba mokoluka kaka esika mokili elokalakake nkoba kangaka koyoka te ndenge aza wana ndenge komona bana baza koleka kitoko kitoko makambo motema eza kobeta ngu ngu yo kende kuna parce nga soki nakei ekozala benda bika kende loba na ye azongisa nzungu wana naza na posa ya nzungu wana dans l'immédiat avant ke makambo ekweya. Amaka, nasepeli te nzango yo nasepeli ye nasepeli na oza koluka kaka makambo esika makambo eza kobota te olinga kosalela oyo ya yo bongo pesanga nzungu o oh, pesanga nzungu wana na ngama nsoni ko. Makambo nga mpenza mantsoni lokolo omoni boyiboyi motu ekendaka ezongaka olobi te boyiboyi pesanga nzungu mpuna nini loboyi te eza liloko afwami makambo oyo eza tulu na ngai mantsoni bakuleli nasalela nga mpe na sante na saluvule likambo monene okuya kobotola nzungu mbala moko boye he makambo eza mpenza makambo wana yoka nano ngai osaleli na nzungu mingi yango nzungu yango bapesaka yo eza ya famille te lelo tour na ngai nazwi ngai mpe na savoure na yango nakopesa te eh, oye mpe pesa na pete nyonso pesa oh. te ifalaki naya na nzete ku kuna bula yoko bupesa eh? Eh, oza koluka na ye na pete falaki na ye na nzete te eloko yo ozwila yango parce yo oza na ndoki ok nga naza yaya nga moto nakozala nango nga moto nakodirige bino bino bolingi bodirige nga te nakopesa nzungu na te mwana zonga na yo zonga na wana nani oza kobenga mwana yo yokoki kobotama makambo kopesa to kopesa te nakopesa te nakopesa te nakopesa te tour na yo nga mpe sikoyo ekomi tour na oza oyo enviese oza koenvie bana na ngai oza komona oyanga bana makambo eza kokende liboso makambo eske oyebi eloko olongoli kati na nga olingi nyonso oyebi nangi kweya eloko nga na mata nango eloko nga nasala mpona fami na ngai mpo bana na nga bazala baoyo baza lelo makambo soki nasilisi na kozongisa pesa sikoyo ozokumiselaka bana yo obota yo obota ndenge oza wana obota na butu ya yo eza ya nga ya ngai eza ya yo ya yanga fiere eza ya yo eh, yango ndenge na lingi oyo ya ngai moko mwana ngai moko nasala naboyi moto asala alembiki ndumba makambo naye te kutu swana nayebisanga nzungu oyo likambo te ya kozwa te soki yeyo ya kozwa ah, makambo tokokufa ah, tokokufa te kokufa te yo nde moto akokufa te pesanga nzungu nakopesa te nakoganga bato bakuyuka biso yo bagaganga na yo nakozalaka na misala mabe nakoza ndoki nakobombi eloko ebomaka bato na kati ya ndako naganga nabebisa yo tala olie oganga ya pamba luka eh. micro micro quartier nakokende te soki nzungu ebimi te matsholo yo bapesa kindoki banda na mboka oza na bebe na kati ya libumu ya mama siko ngai soki nazwi eloko wana parce que naza na ndoki te mais yo osaleli yango mingi nga mpe na naposa mwana nga mpe akoma koleka bana nyonso ya kisasa lukana motoki na yo bongo wana eza motoki na yo eh, eza yanga soki opesi te nakolia ngai olia yango ngai naza kongo bololo nga baliakaka te eh. okokufa yo moko nakokufa yo moko wana kopesa nzungu te yo moko nde moto yo moko nde wana esalaka lisusu ta moto atikana na lisu moko makambo pesa nzungu hey! tala so olobisi nga mingi nakofinoki ngo nakebwako na libulu wana yo keba na keba molimo nakolia yo okolia nonga te okobangisa nga te okolia mpe nga te Obimi te lelo? Bazotekela yo ah, osali bien. Ah, na moyo yo. Obeli? Encore mikolo moi ezobima kosakana te eh, na butu mbula mpo olala pongi ngai ngai sikoyo moto akisi ya ngongi soki nalali ndenge wana kamati na pesi kisi ya ngongi na chaleur ya kisi ya ngongi na chaleur ya muya ya moto pongi ezali te ate ngai nalalaka na normal omoni ndenge oyaki nana makambo kutu ya nini ya operation na okutu fai tosolola na serge no tosoli tozobakisa sukisi yango Ah, biso moto akoli ba maladi ebota ngai kuna koma obenga na biloko tokoma kolia mama ah. futa la fete bakibi maji oyo olambi bo soso ya pamba okamati otie kibi maji mama biloko wana neti kitoko te mwa biloko yango eza pasi nalingi yango te biloko wana oui entre Butu. Bukilo. Eh, Allez, Comment tu dis Quel Quel parle semaine la loup avec la Moi, c'est que. Bon, Bukilo. Bon. Ngai mikoli leki naleka na koti na bino wana te bakangaki atalaki mwana bata moke papa ibutu natali kutu kotala te papa papa ntango na verifie bonga Ezalaki nde ye boye ye te. te papa oyo nakodira bino Vieux Nzolani, Nzolani ko. nzolani bungu Nzolani. nzolani mbungu Donc, Bango babenga Ndenga mbungu. te bakovonda kaka. Yalinga kokendaki maseri kutu ndenge aza wana Ye, alinga kokende maseri. bakangai papa saini ye te Ngai mutu te. wana alobaki kombo mabe o papa ibutu nzoka ye eza nzolani mbundu Mbundu. Eh. boy Ah, kaka papa. tika nani okilo tika nani moi eza makati kapela kele osambelaka mosusu la osamba mosusu Osokelaka mosusu te. ndenge Asilisa na yo mponi. ye bokilo azali te Claro obeti awa Bukilo. Oke na claro mpenza kokende. Donc kitisi yango mpenza. George Bazo kutu nde naza papa nazolinga kuna osukuta transforme lokwa papa ye eza kaka bien biso mibali toza biso bapapa ozwa kaka le bokoma na nzela atukabula Bokilo tokelaka te ndako wana. pesa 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 bokilo pesa bokilo ah bokilo ochange kitoko ate bokilo zile nani asikisi te tazalaki na swafi awa Eh. bataki oyo wapi Nga mwana- mikolo mwana- papa aza kaka bataki so Bataki. nabineka likambo Kasi nga mwana moto bataki asombeli nga mwa ndambo wana. kasi eza bataki Eh. aza bokilo na yo Mwai te. Mais, oh, te oh, bokilo meli mingi te Oh, eh. Ah, Oyo bataki eh. ah, yo mpe lisusu bataki Eh, c'est ça, eza bokilo na c'est ngai ça, oh, c'est ça. eh, eh. C'est ça, c'est le. te ngai nazalaka soki nakulia bona kulia so buso mpona asia nakosalisa basi C'est même si ça vous. balia bazuka balia Ah. papa eboso eleki osala mosho boyi sikoyo oza kosala bafizike ya maladi ekokozwa ti mokolo wana nini intimidation ye oyo biloko nalekango kala oyo nyonso ozosala bancoto ncoto ncoto nalekango kala ngai nabangaka bozobo te nayebisaka ngai naza ya na yo oza na eloko moko kobangisa ngai ngungu ya pamba mutumukabi ya pamba tala zala na kimia Mami wata zala na kimia nalobi na yo zala na kimia awa place oye nde bokonzi na bango makende aza na ngai awa ata osali boye ata osali boye ata osali boye okolonga no ngai te ngai naza yaya naza yaya na yo makambo omoni na neti makolo na nga naye mpo na koavertir yo keni lokola yo oke kokorompre nzungu makenda aya kobimela nga po atikela nga rapport ke nzungu wana eza lisusu ya nga te yebango nga naleki yo na nguya naza moke ata moke oza na eloko moko te oyo yo okoki kolongela nga na yango nasi nalonga nzungu. mbala nsima soki nazongi awa yo liwa okobengama ebembe okokoka te otie tala mosapi moto alingi abengama ebembe kala te eza ndenge nani ngai Nga? nakobengama ebembe te ngai solo kaka ebembe ndenge nabeti kaka Solo tolo na ebembe. okoka ngai te solo ebembe ngai naza likolo na yo garçon ya bavie sexuelle Eh, eh, papa ya likolo bavie na yo. sexuelle solo ebembe Okoka ngai akende te. okoma ebembe yo kokufa Ngai nakokufa. lokola Yo nde ozoluka moto motu na nga okotya Omoni motu na yo makenda na komi se epa na obangi eh. Oyemba- nabangi te oyemba omoni nga systeme Omoni makenda. soki nalati bateni na nga oyo Nabangaka bateni na oyo te. Oyo sete eza lokola makambo te. eza ya kobeba Jamais de la vie. Ekobeba epa na yo, epa na yo ekosila. nakolakisa yo Okolakisa ngai eloko te, ngai nde moto nakolakisa te yo. likolo na likolo ekomamaka ndenge moko kasi eza eloko moko te Likambo te, batiaka moto sang. moto na moto ekomamaka ndenge moko kasi eza eloko moko Likambo te te. Problème eza te. Ata ekomamaka ndenge moko te, mais moto na moto aza na part na ye. okorope Oyo makenda lelo, oyo ya lelo, makenda aza epa na yo. okorope makenda Na corrompre mokorope eza lucifer te okorope satana te Tala buzoba. Tala buzoba. Bakenda ze epa na ngai. Lapi lapi mikodo, lapi lapi mikodo, lapi lapi mikodo. Mami Bwata! lapi mikodo. Donc okosalaka te eloko moko te. Lokola maseke na. Lokola koniata. Okufa. Nakotindika te yo. Yo, nakomba kumwa deux jours. Oyo mosila kaka sibo. Nakomisa mungwa. Nakomisa mungwa. Tika kala bongo manyo. Tika kala bongo manyo. Bongo na nyo. Bongo na. Na kato mutu. Bongo na nyoka na kato mutu. Aye na bongo na nyoka po nyoka pe ya mokongo to na tsabo na ye bato kata mutu. Osambwe. Yo ndoko kufa liboso. Kende. Tala keba. Naye ko prevenir. Keba. Okota. Lokola lisekelo liboso na ngai eza na nguya moko ata moke te. Ngai naleki yo na nguya. Nyama kofina. Lapi lapi mikodo. Nyama lapi, kofina. lapi, Mikodo lapi lapi mikodo lapi lapi mikodo lapi lapi mikodo. Yo, otsa mukode we. Yanga mwa barika. Yo. Ya. Tokumana nani? Bukilo. Hein? Zela moke frappe. Na makambo nini osali yango? Ngai awa na mbongo oyo namoni 10 000 francs. Bongo to eza Te ekoki te obi? To eza combien? 22. Donc ngai nazwi 10 000 francs. Yo Ngai nazwi 12 000. D'accord, ozwa 12 000 te bokilo makambo Mpo nini na osala? nini? Hein? Mpo na nini? Mbongo eza ya mwana nga. Akabati 10 dollars na ye apesi mage mwana ya mwasi moto apesi yango. Mais mbongo wana source euti pa ya mwana nga mobali. Mbongo eza ya mwana ngai. Malgré mwana ya mwasi moto akamati 10 dollars apesi biso tokabola. Alors, okokozwa jamais 12 000 ngai akenda kozwa 10 000. Oza moto ya Oh, bataki. Papa nani Bukilo. Bukilo. Tozala mikolo. Oza moto ya bataki eh? Ataki ya nini? Nalobi eh, mbongo nani apesi biso yango boye? Mwana ya mwasi. Ntango nayaki nayaki kokuta obanda komela nini? Nazo komela masanga na ngai babeza wana. Ah non, yo bénéfice te. Oh, na bénéfice na ndenge nini papa? Nazolobi. Mais yo faut osenga masanga. Nayibutu. Oza motema mabe. Ngai naza motema Pesa mabe. ngai 1000 francs. Bien Yo sûr. tikala nafingi yo nalobi yo mabe. Oh. Boni boyiko. Nga monoko na ngai ezalaka na mofinuku te ya bokilo. Bana babaliani toza tobalela esika moko. Bana Tubalela esika moko me ngai nafandi nazomela biere na nameli biere na ngai. Yo boye komela. Oza motema mabe. Okutika na na bouteille ya masanga, usenge ugorge, mais okaboli yango katikati. T'imagines? Hein? Na na ngire yo te. T'imagines? Umeleki masanga na nga, ugorge yango peut-être okotisi yango ya ibele. Alors okokende kozwa 12 000 francs, ngai nakende kozwa 10 000. Ah makaya na si, leta kokabola biso. eh. Osaka na nga te. Oh makambo ya leta. Yaya, Ah, papa. bumbu. Papa. Papa. Nalingaki namata na moto sikoyo komona tie ngai. Papa, pesa 1000 francs. Nalinga namata na moto. Makaya, pesa ngai 1000 francs. 1000 francs ya nini? 11 000, 11 000. Moko eza na 22. Nalobi ya yo oza na bénéfice ebele. Bénéfice ebele par rapport ya nini? Yo okamataki omelaki masanga. Masanga oyo ngai namelaki, yo mpe omelaki yango. Alors, moitié moitié. Pesa 1000 francs. Makaya. Makaya keba. Bokilo osimbi. Nasimbi yo keba. Bikama mbongo tokoboma na awa te, leta pa ye akaboli biso. Oyoki yango? Uswati mbongo mpe yo okende te. Petit. Ah? Tika moto na Pianga makambo mbongo. moko. Donc pianga mbongo te. Nalobi ya luka na eh. Makaya. Makaya. Zila zila. Pianga mbongo. Pianga mbongo. Zila. Zila nkulu wana posa mbongo nasala biloko ya metro mako makengo tobanda kosala ntango toza kokola. Bongo mwana likofi na kusifle ndo kutenga memo. Ngai. Ah! Metro makengo. Wana nini? Metro Ah, makengo. lokuta mbongo kobima. balula Ngai elongi nakoba sikoyo. elongi yango eza kobaluka. Beta ndeko ndubeti. Beta ngai. Lembisa nzoto. Ngai nakolembisa nzoto te. Makaya, pesa mbongo. Kuta nanu ko. Bakisi yango mpe esila nango. eh. Nakatie monoko. Oh, makambo abuya na motema moko yaya nayebisi makambo eza tulu na biso tika nanu biso tosali abuyi na motema moko sikotala makambo nde ebande kolanda Biso tovivraka na nzungu wana plus nzungu ezofanda wa plus bachance eza na ngambo na biso. Eza kosala Tokabi makambo chance awa. kaka boye. Ne? Kabi chance kaka boye. bibutabuta yango soki oza kaka na motu aza na motu boluka bobongisa motu motu ezala malamu soki ezalaki motu nde ezalaki kosala me nzungu ekendaki oyo ya bato nyonso Majo. yango oyo eh. tokoki kofandaka kaka te kobetaka kaka masolo moko ke omoni nzungu eke kuna bachance eke kuna plus tozobeta bongo plus biso awa toza lokola na échec biso mpe tosala mayele mabe ndenge ye azalaki toluka moyen nini tokoki kosala mpo biso mpe torécupere nzungu wana Kotinda buyibuyi kotinda buyibuyi bongo azwaki yango ndenge nini babuyibuyi tinda buyibuyi. Buyibuyi akuta kuna na ndako. Akende kaka zwa nzungu akima na ngwa ya na ngwa. Est-ce que ozala na raison ya est-ce que kozala vraiment likanisa malamu nga namonaki tokende koporte ye plainte na social oui tolobaka ayaki na ndako ayibi biso biloko na nzungu na biso tolambelaka nani temwe ntongo bela buyibuyi ya koloba keki ye moto apesaki nga na moni boye toloba na buyibuyi buyibuyi moni nzungu oyo tata azwaki wana oyo makambo azwaki okende moto nyonso kokuta kuna soki makambo aza kozwa te me soki aza te loba naye kozwa nzungu nakende kolambela pondo madesu toloba bongo akozwa boye kosimba te ayai mona lelo tozokende na barsa pression oyo azotia biso mpo na makambo ya libala na ye makambo ezokende mabe soki tobi tosalela buyibuyi ekokende malamu te ngai namoni tokende na bapolisier tokomi wana tokangisa ye makambo yango parce que komona makambo lokola aluki makambo fo amona makambo makambo mpesi makambo ekali makambo c'est ce qu'on appelle en français le problème en français problématique Eh, yo boni polisi akangaka nduki etali yo bongo eza makambo eza makambo moi toza ya butu tika pajo boni yo makambo mudili kotanga oyo eza important na vie ya motu manjoni kende classe olingi te vie ya yo moko intelligence okoka koconserve yango te ebongo nzungu ya bachance bapesi yo ya kofele oyeba koconserve yango oyeba koconserve yango Donc mpo na yo mikolo mosusu ozolamba bien, mikolo mosusu olingi lisusu kolamba bien te mpo na nini? So so obima neti nga boye na bon sikoyo eh, neti lelo boye nayoki biloko yango bute na tiki yango esali bien. Otika otika biloko nga na ziki nalamuki ntango na kewenzi naye na bandi olamba na ziki na ziki maboko na tie loku na lobo olia toyokana. Mais sinon tu as bien préparé. Merci. Mmh. Ah. Nalingaka boye. Nalingaka bongo. Voilà. Euh, nalingi tosolola chérie. Nyota. Hmm. Vie eza compliqué. Ndenge na ndenge totravaillaki ndenge esali ke nazwa mbongo nazwi wana et bien que totya yango na banque mais il faut topenser sur ça parce que mbongo soki ata oza nango ebele mais soki bozo dépenser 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 sans pour autant penser nde nini bokoki ko ravitaillaka yango mbongo ekosila ekosila alors moi je veux yo oyebisa nga qu'est-ce que tu penses osala nini olingi to tosala nini il faut osala quelque chose moi je ne veux pas que ozalaka oza tu ne peux tu ne peux pas rester là comme une femme ménagère oza kaka mpona kolamba non il faut, il faut, il faut que tu fasses quelque chose yebisa yebisa nga mbongo wana toyebi nango eza mbongo ebele eza mbongo ebele deya nazala na passeport na nga nakosenga visa nake ata Turquie ata Dubai nata nini nakokosala non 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 moni projet ezalaka deja moto akoma projet na ye parce que okosala te ke okende sur le terrain mpo otala nini oyo okosala non loin de là il faut ozala deja na likanisi ke no nga na osala boye na osala boye neti nga je suis en train de penser ntango nakanisi ah transport mpe na Kinshasa ekofuta nakosomba même 4 voitures ketch natie na balabala ne fût-ce que moi 20 dollars wana bapesaka chaque jour wana ça fait que tozo ravitailler mpe compte na biso na banque c'est ça yo sikoyo ozala na idée chéri soki nalobi bongo nalobi bongo na sens nini omoni la tokendaka kuna eza biloko mosusu a yo oke osombi yo nango a esi elekaki faut ta biloko nini eza oyo ezotekama pour le moment yango nde na kosomba na yango awa mais oui il faut tala yango awa na terrain kasi faut fo banda pa kotala yango na terrain nyota. Otali na terrain et puis oyebi ndenge nini okokende kokende voyage neti Turquie, Nakotala, neti Dubaï. So natali. natieli yo peut-être lem su 10 000 na compte na yo. Ça Eza passe. deja ebele, eza Ça passe. ebele. Ça passe chérie. Nalingi natali deja so namoni neti babilamba surtout biso kutu bana basi bilamba na biso ekendaka makasi. Nalingi to tosala yango en complicité. Kasi te. Biso mibale. Nasombi bilamba bana basi oyo ezotekama oyo eza à la mode ba ensemble mwa kitoko ba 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 sapato ba mapapa bien bana mibali nakokota ba ba ensemble ya ba costume ba chaussure oyo ya kitoko wana ba chaussette alors avant nakende natikaki koluka deja maison. Meme ata na Benin awa, meme ata awa na Benin ba bazin ya bien ebimaka. Eza mabe te chérie, nasali mélange ya nyonso, Ba ebongo bazin nasombaka ya bilamba bien basi. ebimaka et surtout ba bazin ya mibali chemise, Ah. culotte, lipapa Ba oye na bubu ngo. ya bien wana ba Eh, complet na ba chapeau. chemise, culotte, lipapa eh, moto ako se relaxer na pokwa na, na, ba, ba dimanche et osala très bien chérie. Tamosi, nayebi yo kuna na ndako ndenge engindi. Nini engindi kuna? Mama Tamosi, yebisa nga no lelo ya nalingi na nayeba Tamosi. Mama nzungu wana oyo bino bozowela famille mobimba nzungu nzungu. Oyo balingi bazwa nga babaka nga babaka nga na ekulusu nde babakaka Yesu Masiya. Nayebi nzungu wana eza ngodi. Nzungu ya ngodi eza okoti yango na moto olambi yango to oteli yango ngodi oyo oyo biso totala limete tobeta boye. Ta elei lokola ngodi oyebi ngodi ti oyo batalela kano ya ngodi wana siko ta mosi pardon kobombela nga te ta mosi ta mosi nga apesa nzungu apa ignorance yebisa nga ta mosi nzungu wana ezala na nini makambo nini ebombama ya nzungu wana bino bozobombela nga nga ayebi te yebisa nga makambo ebombama ta mosi Makambo ebombama elambaka fufu kitoko. Okota nga te ta moto manzonga libendana ngai mpo na ngai nayebi ke elamba nde pondo lidesu kitoko elamba ya loso kitoko elamba ya bitoto nde kitoko ta moto ozokota Kende tuna yanga fier. natuna yanga fier ta moto toke malema yemba ngai na oto ta moto zela so pene ya to nzonga na bino bozowela yango eza kaka mpo na kolamba ya ta moto mpo na otina ngai libelo Te tuna tata na yanga fier. Te mosusu oloba ngai ntina tata ya ngai yanga fie te mosusu ngai ntina tata ngai yanga fie te yo etinda ngai ayiba ngai mpe batindi ngai suna ya ana yo oyiba nzu okomisa nga moyibi siko baotinda nga na fami na ngai ya tibo bando tinda nga nakota ya bafami ya bato nayibaka batindi nga nakota yebisa place eza nakota nayiba ngo mpo nakende Tala ngai koyiba te. Nayiba te. Eloko eza wana kende oloba na bango namoni nzungu yango te. Te bato ta boye ta moto yo esanga bisaka yo ti nzunga mpe nga koyebisa bango. Te. Eh! Te moto ta yo opesa nzungu wana te. Ah, na mwa mpena ke nzungu eza ya makambo. Mpona makambo mpena azoboya mpe kopesa nzungu makambo. Baya nde makambo me makambo azoluka kaka makambo. Mpona nzungu wana ezobimisa makambo. Nzungu wana natindaki yango deja na mboka. Botia ndeti makambo oyo lokola bandoki mobe na famille ebaka nga azo comprendre bino te un jour eza lokola nzungu nzungu ekomi obimisa baproblème eyebi te mosi mantioni na butu nga ayala te ta mosi nga aza te nayoki ta mosi mantioni azoloba makambo mo azoloba eza kotene na nzungu azokotisa na nzungu na kati na butu ezali na ba nalamuka mpo na suba ezali ba 3 heures Akobela liboma. Eh, ya soki tamusi tamusi ezaka entre ngu tozo nango ka entre ngu ya tamusi tamusi mantona aza ndoki te. Eh, bakanga bondoki banda bomwana bangelaka ye yango soki atindi yo akozwa nzungu koyaka te loba nde nzungu batinda na mboka kende kosoa yo moko na mboka kote ya koko Po elo esoki kamisa tamusi mantona azi o aza ya bana te. Alia bana na butu ndoki bakangi ndoki na mboka yango wana nayaki kozwa nzungu wana mpo bato ya mboka balobiki ndoki naye kokosimba nzungu te. Oyebi makambo tamusi mantona zoba mpo na kombo no. Alobi nini? Alobi na Eyebi ke likambo ya nzungu wana nga nde napesa yo nzungu wana tamusi makambo ebimi ebele na nsima nzungu wana na kombo no tamusi mantona nde azoloba epuis aloba yango na moi te kombo na ntango kaka na butu kaka basengo. Akokoka ngai te. Bato ti balali bato ti balali Aza mwana. mboka ekomi nye apres nga bi poni oloba te ya mboka ekoma masuba yo olobaka te mboka ekomi nye Na solo mawa eh. Kasi mutuna ekende na nzungu nayebaka te. Komaka Eh, mutuna yo ekende na nzungu wana. Koma yo mutu moko bato so bazoloba. Okamina so bato balali mboka ekomi nye ya banjoloba nga mona mituni na mboka ye eza masubo toloba te. Eh mawe hein? Babebisila ngai mpenza mwana boye. Mutunu eza na kati ya nzungu. Siko mutunu eza na kati ya nzungu. Nayebi eza na kati ya nzungu ya mboto wele namoni na yo na matuni. Ntakoka mutu na nga aza te. Nga aza mutu deje ebeba. Omoni sardine. Bolia yango boyebi bisika mutu ya sardine ezalaka. Babwaka na mai. Wana sikoyo nga. Oyo botiaka wana eza mutu oyo na ta trese mwa muyombe gauche. Mutu na nga telema okunda nga yo papa Ali. Eh, ayebaka mpe makambo eh. Nakende moto nga akende olambi te. Nalambi na nga te lelo. Ata olambi ba nga alianga te nga alianga pa bato te. Ah. Eh, aliaka pa banyama. Soki batindi oso nzungu loba bopesa tike nakende na mboka koya susu awa te. Omati koto bapesi koganga yanga te pesi koto batinga nzungu na oya na oyiba ona ndinga mayele. Eh, kasi mona ba place ezali. Enayebi. Okende kaka boye papa papa. Ok. Eh, oyebi ke mbuta metro abengaki nga ouais abengi nga na butu tosololaki trop ah, ok opesa papa opesi papa 80 dollars oke epa na biso opesi opesi mpe 80 dollars c'est ça 60 dollars eza wana opesa bango et à la fin o rejoindre nga na restaurant wana oyo bisika toliaka. Donc moi je reste ici, je m'arrange, nazeli ti ba 13h30 awa, je ferme la maison, nakiti wana donc tokutana no wana. Oh, nga nayebaki kutu te tokobima. Nayebaki te. Nini? Nayebaki te tokobima nga na. Osali nga surprise. Nga nalingaka bongo. Il y a des fois les surprises sont. Nalingaka yango makasi. Nde nake bo na ovanda ko te. Epa mama na ovanda. Ok, nga pe na Donc 5 minutes 5 minutes na rejoindre. Nga pe na umela te, na bongama déjà. Umela te nga aza déjà prête. Ok, ça va. Euh, moi juste on est en train de téléphone on a charge. Ok. Nga pe na ta téléphone on a charge. Écoute à 30% comme ça. Ne traîne pas hein, parce que na oyo lobi nga nazo traîner te. Ok. Ok. Bisous bisous. Mbote mama. Mbote papa. Boni santé. E santé eza bien papa na ngai. Ado nazali. Ado naza tabimi. Ake mosika? Bon, ake bongisa suki na ye alobaki na ngai nayebi te soki eza mosika. Bon mama na ngai naloba boye omoni mpo na éducation ya bana kame bino boza bamikolo boza bamama bobotami na ba 1950 na 1930 na 1940 na 1930 bino bozwa éducation na mindele papa napesa kiti obana te kiti te kiti te mama naoloba boye kiti te bozwi éducation mpo mindele mundele botosa ye ti apesi bino lipanda bosepeli ya kimpwanza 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 yango omonaka na victoire esika na loba bengo kimpwanza eza nde victoire indépendance kimpwanza kimpwanza kasi mama bana bino bozobota lelo baza bana te baza bilima bazanga education ngai na vivaka na mwana yo la dona kokamwa mama kokamwa kokamwa la dona azobisa ngai bi papa lava naza na zemi na yo pendant ke ngai naza marie naza na mwasi na ndako mama soki otali mwasi okokumisa nzambe obi nzambe merci otali mwasi obi te papa eloko nini ya koluka mpo oza na mwasi yo koloba ngo mwana papa yokoyebisaka aza na zemi na nga yango naye komettre ye en garde yebisa mwana yo akeba akeba naza moto akosesa maseki ya buzoba papa bosaka na bababa baje yango mibali yango mike mike nasalaka baje ya buzoba te pesa mwana toli edike mwana papa osilisi. Esili. Esili eh? Ah. Eloko liboso naloba fana mema nano yo na hôpital batala motu na yo. Oza normal. Oza mayele. Namona oza zoba. Oza mayele te. Tango obandaki. Soki oza mama mayele okoloba ke papa merci na eloko olobi nakobenda mwana matoyi. Yo bani kobaka nga bamanga na hôpital. Moza mama mayele te. Oza zoba makasi. Yo orata flama. Tango oza ko orata flama. Mwana na ngai. Oya koyebisa ye ke mama eh nalingi nabima na mwana yo. Mais aza fille ya balabala. Nasepelaki na balabala. Aza fille ya balabala. Yo ndenge oyebi aza fille ya balabala. Mais namoni na balabala bongo nalingi na balabala nalingi na balabala. Mwana hôpital mutolo eza normal te. Papa keba. Na mettre en garde nini okomettre nga. Mettre en garde. Po osanga nini? E papa okuti nga naza na kimia keba. Kobebisa kimia na kati na minute mike mpo natikalaka mpenza ndenge babotanga. Kobanga nga te. Po ndenge naza soki osakani omona makambo mona te bando botama. Ah bon? Tango yo oyebaki oza mari okende olinga mwana nga po Yo mosa mama nga na motema na botama yo. Oui, okomona ngo ya koko bo. Ya koko bo so omona ngo. Mama oyebi nga te. Omoni nga na miso. Zala na respect. Yo mpe na respect. Mwana nga aza impoli te, aza zoba. Aza impoli. Aza impoli. Comment bisa ngai ke akwei na zemi na nga? Comment bisa ngai ndenge wana? Comment pourquoi bike naza marié? Pourquoi aloba nga bongo? Pourquoi? Pourquoi aloba nga ndenge bike naza marié? Pourquoi aloba nga ndenge wana? Oza na posa liwa na maboko na nga? Oui. Yo mama nga? Oui, namoni oza na posa liwa na maboko. Oh, mama. Oui, po biloko ozoloba ezopesaka deja kanda, ezomatisa mafuta papa. Olingi nini mpo na ngai? Oyebi ngai te. Yo nde moto oyebi ngai te papa. Yo oyebi ngai te? Yo oyebi ngai te papa. Mama mokolo. Mwana naza mama mokolo na nzoto. Mais na maboko naza jeune. Mikebisa. Yo nde mikebisa. Keba. Mikebisa. Yo na dona pe akende olinga moto ya bondenge naza lokola mpese mpenza na kati ya bilamba. Nga mpese. Keba. Nga mpese obe nga mpese. Na mpenza kokuta ngai zemeli azwa na moto ya malonga akezwa ngai kipwaka oyo alobaki aza na zemi na ye. Soki omoni mwasi na nga mama okotala ye trois fois. Donc yo otambolaka nde na identité ya mwasi na yo. Oza zoba zoba mutuna esala. Tala nalobi emesie. Eh, la dona azosambwisa nga moto na bana ka kimia boye azosambwisa nga te na bato ya mopona nde balibelile Ezalaka te nga libala na ngai ekoki kokufa boye te. Nasali mobali eloko te, mobali asali nga eloko te. À ma grande surprise, nalamuki kaka babengani nga, nazongi awa ata nzungu te, ata sani te, ata kopo te. Ata ko baba libala yango ekufaka. Soki ezalaki ata ke mwasi asali eloko moko boye mobali asiliki, ah là ça va. Soki mobali asalaki nga eloko moko boye, nga nasiliki, namoni naboma libala. Donc libala na nga ekufi à l'occasion de rien papa. Parce que jusque là, depuis nazongi a deux jours, boloba eloko te. totalana kaka boye donc naomona rien ne change. Mobali oyo asungaka bino papa te papa. Nyonso ozoloba wana nayebi. Etant que papa, pasi oyo ozomona nga mpe nazoyoka. Te papa boyoka. Nazosentir yango. Même tata mwasi oyo akamwisa nga présence na nga na kati ya ndako na bino. Elle dit absolument rien. Mobali oyo sikoyo na mituna bobanda ovivre ndeni parce que kolia na bino nyonso na maboko na nga a libala ekufi booloba eloko te donc bosepeli nde nazongi bosepeli nde nazongi papa olobi boye nde mbala moko solution ezongi mbala moko mais papa solution nyonso eyaka depuis que je suis là nasali deux jours naomona réaction na bino te jour ya liboso nafandaki na yaya tusululi ya mibale tufwandi tusululi meme bible yango moko ezoloba maladi eyaka mbangu me ekendaka malembe libala ekufi mbangu ekozonga malembe malembe biso moko toyebi nini oyo tozoluka tosala mpo makambo ezonga na nzela nabengaki mobali na yo abokosolo na nga non papa je ne parle plus avec toi je n'ai pas besoin de bachelor nayokaki nyonso wana mpasi na yo eza mpasi na biso sois calme basolution mosusu epesamaka na kati ya silence plus ozoloba mingi plus makambo mpe ezokende mosika na yo toza mikolo te toyebi makambo nyonso ezoleka yo ozomona awa me biso tozomona kuna liboso etanke ba aigle mpo ndimaka na eza aigle fo nalobaka asele nalobaka the people the world elimana bionso mpo ndima makambo makambo ozoluka na kati ya fille ya libota na nga makambo nazalaki heureuse na libala na nga nalali nalamuki bango na se retrouve awa mais non ngai neti nga mpenza nga kimia nde bata sokia etanga mpena mpe ya motema ya solo te yo ok yo ozala kimia l'occasion de ya boye babotanga na yo abimaki zengi ngai abima normal mpona sunga bino. Yango tika nga naloba tata mwasi. nga azalaki te bomikotanaka nga azalaki te nga ayeba na nga makambo nga te nasepe poni bata tonga nga sepe bata tonga mobata te mota ba elata yata na ndako wana ezepesa nga te ata bafami mbanga basepela te nde nasepe ya tonga abobanda tu kopesa education papa nga apesi bino 48 ya boluka mobali na nga azonga libala s'il vous plaît kovanda na nga ana lopango oyo na basongisongi ya baporte oyo nyonso moko moko il faut natala tata mwasi nga na omérite ovanda te naleka boye na mesana sa toilette na kati ya ndako na nga na kati ya ndako nakende nake ko se soulager bafie na batiaka minoko boye Kasi batiaki yo bongo otala ya toilette ebele owumelaka yango batiaki yo bongo moto alinga kota abeti poti ye na kati tatataapesi bino 48 heures yo oza ndeti mama oza na motema po mwasi yo oyeba nde nini oswala mobali na nga alembisa motema papa bolukela susu tokoloba mpe tokende epai tozonga epai yo mpe oyebaka kolata te tosu na libala mpe bilateli mabe na yo kofanda olateli mabe yango mobali asiliki mobali na nga no alata cu na bebi na veste cela veut dire mobali na nga alata kiloti na veste kolata na bilo mikuse olobela mobali na nga eloko te eza mode de vie na biso tomesana bongo Bamfumu lengi lengi betu tuyangaleri keri ka ku community Selembao batugeni mfumu inu keri kushe ah papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo youtube metro makengo television na suisse ozorudu gwankunga mimbodi imateatre mwana mambodi landa youtube television Salon Flori mama moi mwene mama mwene kuna yuyuvuna Roger mwana mama kimakanda boyigoyela ungeri kimakanda boyigoyela ya fils lengi lengi ah feroze yakine feroze feroze makangwe.